Mida, oza na kilo oya kolobake, bakoseli o makambu, oza na nyama. Bayeko bambelo, kilo alikambu, oza na nyama. Mida, nyame, mbote, ba papa, ba mama, bandeko. Mbote, barando, na barandonete. Mbote, batoyo, balingaka, rando. Naba oyo balingaka randote. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anne-Marie, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Mida, oumi bomate, parce que makambo na zoloba. Eza makambu yankele te. Yonde ozwa koloba eza yankele. Bakoseli yo oza na nyama. Bayeko bamba yo likamba munene. Mida, soki yo mobali abimina yo, obimina mobali oza na ndako na ye. Olobike okende loba na mbila tango siliki ke soki bakangaki yo na makasi. Babimaki yo na makasi. Pona nino kenda gite. O prefere, o salabu soto, o salagi, li kolambetu. Pourquoi? Parce que o yebagi kanda. Oyozui, ezali kanda. O sentir ke, ba mami kiyango. Bien sûr, tangwana, o zagina douti, meza bongo, ou bien ko ozala bongo, ponga na zagina mutema note. Menyama, na hibi chino kuwanga na ngote. Eza maladi normal. Bato baza na sikre diabete. Bawanga na ngote. Bato bazui COVID. Bawanga na ngote. Nyama. Bato mususu. Bayuke na nabango mususu nite. Soki balo bakate. Po ta mususu ba fami na bango. Nabantouraj elingite. Tala mem. Vaccin ya nyama ebimi. Ozo comprendre? Vaccin nyama, baso mekango deja. Yangwane lobana yo. Mida. Nani akose lo likama munene? Pourquoi pas? Ozo loboza mwasi gitoko. Ba foto no pela kisaka. Oza pa mal. Ato zala ki mabe, na poto awa. Mi bali ba kipagate, bako lando kaka. Yo moko soko zwakate obanga kapona nyama no. Orke atoza na nyama mipali ba ulando kaka. Soki tembe, tambula bisika oyebi mutu azana nyama. Ope batu bazolo baki azana nyama mwana mwasi kitoko. Oko mwana mibali bazola nde kaka. Mibali wana bayo kipega azana nyama bazola nde. Ndenge moko mibali mususu. Basi pe bayoki ahana nyama. Baso landeka. Alor, siko yo, yo mida, oya uloba, babambelio, likamba munene. Mama, mutu abete la kingako, nandimite akose la kiyo. Po makambo ezo monana, ezo kende ndenge penza, ya lobaki. Soki na zongi na lobano, yaliposo tango lekaki, oyoko lobake babambeli makama minene. Ngape na lobaki, ozana droit de réponse. Na koko yoka kaka, lito imogote. Yangona yoka kiyo, mida. Metangu na rapele mutuwana. Pona zana nimero na ye, amplis mamero mibale. Na bengi ye, na lobi soka landi makambo yo lobi. Alobi alandi ango. Ngana lobi na ye, pona ni akoselo makama minene. Ponga na lobaka makambo ya batu, mena lingi teza la lokuta. Alobi nanga, denka na lobaki na yo. Yangwana abakisaki likambo na lobi na shikoyo. Soki bakanga kiyo na makasi, mbelo benga kimbila. Mbelo silikite, parseke ba mami kiyo. Mesoki obanga ki, parseke, ozako muna, soe ba mami kiyo, batu bako yeba. Aloro, orate suzu ba kope, yango bombayi. Epui soko kontinaga na ye,
alobai nanga bo continuera te parce que bolingana chilelo bo abon no alobi bo kabona gita ebele donc yona mutuana oya bochayo oya piao niama bo komoso la susu kaka la 2021 oyo mondengeza alobi nanga expliquer nga ba detay mususu moina lobango awezate pona mwasi oye ndako me eloka lobi nanga susu pourquoi mwasi ne ndako atikala koyoke le jalousie atikala kubundisa ote atikala niko finga yo niko benga ba internet aloboma kamuno etanke obotana mbalne alobi mwasi wana ndako aloba angote parce que asalaka nde na susi na yo ndenge ozwa nyama ya ofele. O comprende, no? Na explique ona no bien, tamo so comprende ndambo mida. Ko silika na ote, soko ko silika italio po ibi makambango. Eza vina yo, ko bomba ma, ko bomba ma. Na ibi chino ko bomba ma te. Soko zana nyama, bako lingo kaka, ko banga note. Alor, mida, yoka. Ndeko mwasi, bo, na ebisi waza mwana mwasi, wa ebisi nga mga mwana. Alobi biye, mwasi ya Joana, ayoke laka bafi mususu, jalo te, atabazo swana mbali nae. Parseke, lokola bazana nyama, ya yoke laka nde batuwana mawa. Mutali boso, oya sala isoma yoke la mawa, eza yo. Ndenga sala kino nandaku, omoni teka bandako lenge layo. Soko za nandaku, Yesu ki razwar nae akata ki bapual, yon ngozu wango ulobi yaya, soko sale lengo mbala mo pianga, yaza kuboya. Alobi te, zana kusombe lwa sika. Yomuna ki azo lenge lune timwana muge. Meno, aza kuproteze yo. Donk nenge yo bota na mubali nae, a regretaka okaba fichir na yo. O comprendre? Ayoke laka yonde mawa. Yangu hanako basi basoro laka na mbali nae. Ata mbali ne ba yemba. Ata ke ba fechi. Atiki ye. Ye elo kwa kanisa agaga. Soki mbali nae. Amemi botin. Oyoki no? Yangu wana akipa kote, akipa ote, ako kipe yote. Pwe sala ke pasi, sirtuti lelo, nanu babali yote. Mibali kutu, bakope muso bazate. Epui, ozonge likaka mutoyo, apia kio nyama. Mutangope na nyama, ya zonge liyo kaka pona mbongo na yo. Mida, mwaswana ayoke lako mawa. Po soki mubali na hiko, nenga pesa kiyo nyama. Alingi yo, azuli yo ndako, amona na kasi ya gijuru. Bo kabuwa na pete, bongo bo zonga na pona mbongo YouTube. Mwasi wana na kanisa nika uloba. Mubali na ngata pesa kiyo nyama, mezali amuru. Tala bazo kontine tilelo, tala kipa kendenge mwonanga, togolekanga. Meye mubali ne akipaka yote, atikaka yo, oluka vina yo, osala vina yo, obala soki nini. Olo babilo kukuloba akipaka yote. Omote mikolo yo na 2021. Banda zongi pana yo, pona mbonga YouTube, okumuloba, papera pekisinga makambo yo, pera pekisinga oyo. Mekanisa kaga na 2021 oyo, ti banda obanda internet. Makambu poni yankele. Olo baka, oye lakisa penza, oye azana mobali te, azana kopen te, azapena makangu te, azaka na ba kudirek, azaka na ba interim, azaka na ba kudeme. Mida. Kwa ya kasusteko, oya kuloba, babambelo likamba munene, ya bokono.
baninga basala kaboy eza na poto eza na afrique bakendeke na munganga bakei basali bexame mi José la reine akende bazo filme ye babendi makila alakisi pwa sokola image na ye ata bato bakipaki te me bamoni munganga bamoni asengi na munganga fo ba filme bapendi makila akizwa resulta alakisi yango publié partout bato bele bandeko na biso ya Congo Brazzaville babimisa ba papier bakende papa munganga balakisa yomida omona yango te la baronne akende pa munganga balakisa bato ebele bakende pa munganga balakisa yo pe kende pa munganga oye olakisi alors mokili kokomprendre yo ore oyaga oloba babambeli yo likambo bakoseli yo likambo ya monene ya kosala na te d'accord soki bakoseli yo likambo kende parce que soko kokende te soko kosala yango te mpo oza nango me mama kitisa motema kozala nango ya etikala susu problème te soko lobi obota mwana mosusu mwana akozala négatif akozala na maladi te soko zwi mobali aza na niama te bokoki kovivre bokoki kosala bolingo même sans botine mobali wana akozwa maladi te il s'agit kisi moko ebima amelaka kaka kisi wana chaque jour yo pe melaka traitement na yo kisi no chaque jour mobali akozala toujours négatif yo kozala toujours ndenge ozali pe mwana akobotama normal en plus bautolakisa ngo na télévision balobi ya vaccin ya turo ya nyama ekosimba parce que basaleli yango modele ya maladi eleki mikolo yo oyo tokoteli confinema yo moko potalite banda maladi ebimaki omoni moto moko ya nyama akofi te soki moto aza na nyama akofi te mpo moto aza na nyama bakisi oyo amelaka eza makasi ke bakisi oyo bazopesa mpona maladi wana ebimaki okomprendre bato bakufi ya bamaladi mosusu to bato normal me bato ya nyama bakufi te alors mida okomprendre kozala na nyama eza maladi eloko ya liboso ya mibale eza defo te ya misato na mokolo ya lelo ekotulisa yo te oyoki alors sikoyo kanisa yo moko makambo na lobi na yo oya lisusu otya kamera owangana oya lisusu oya kolobake ntango okendaki tsiriki bozwaka visa basalaka test wana probleme eza te mpe niel teste kaka ya zolo moto mosusu akenda kosala na kombo na ye na mikanda na ye kasi bongo yo sikoyo teste wana susu na mutalinda kosala ngo kanisa biyango oh mida oya kosalisa biso ba émission na makambo moko oyo eza vi na yo moko tolobaki mbala moko esili ozoya owangana ngo bawanganaka ngo na munoko te mama o nyama eza ya yo moko yo moko moto ozwa ngo na bilengi na yo eske ozwaki yango na kanda bapesaki yango mpa dentiste bapesaki yo mpa dentiste te batubaki otonga te nanko ozwaki yango na bolingo osalaki bilengi mobali yango osepelaki na ye alors osepelaki na opaza nango eloko azalaki nango yango wana apesi yo bilengi apesi yo na nyama lelo ope azongeli yo mpona mbongo ya YouTube bozokontinue kosala oza mpe na esengo oza na ye ata yaka mbala moko deux fois na mois moza na esengo oza mpe fiere alors mida sikoyo kowanga na nyama no mpo na nini au contraire fo kosepela nyama ekoma nango maladi moko chronique okovivre ndenge bato to bavivraka okosala bolingo ndenge bato to basalaka avec botine ou bien sans botine makambo se change mida mama naloba no nini nafingi yo te
En tout cas, bisiko zali, otika la malamu, na kimia nyonso. Ciao. Bonjour, fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengyakomba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafanios au Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour à Elengia Combat Congolais TV vraiment. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakomba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné Bafanios au Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, na Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour, tu es un beau tébélé, dans mon boss JP Kiyama, on a un rose en saoté. Donc on a un peu de temps, on a un peu de boss JP Kiyama, boss des boss. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes dans Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafanios au Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour, tu es un beau tébélé, dans mon boss JP Kiyama, on a un rose en saoté. Donc on a un peu de temps, on a un peu de temps, mon boss JP Kiyama, boss des boss.